zoba te bo ye moko awuti lola media marie atanga te jeune anu atanga te kasi marie atanga te yo moni azwaka jeme na ndako bameme ya boye yo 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 naketika ye solo ndimela ngai mais après tout pesa mokila tata na ngai tozana na deuxième nalobi mwana mwana awa moteyi abandi classe ozalaki babord na ye buse babord na tokita ceceke oza mwana okomi mwana nalobi tala awa moteyi abandi classe atikali nga bambeyambeya nyonso na motu na nga eh, yo yo bwanda okutane mingimingi lendi nga na change programme yoka petit mwana bon bankoro nyonso baza komela banimero nyonso ah, yo yo i tata azongisi nga classe i tata tata moi makasi boye ozongisi nga classe simoni mpe faya azwa ngai mwa classe na biso ti sikoyo na ye te bana likolo bakasi nga nazonga classe te nazongi na bana se irene nde namoi mpa mama na nga ma maria agourde na ngai abosani kobongisela ngango bazwa tuna bibi ya première qualité na classe bo professeur wana aotuna ngulu simoni alandaka kaka kuna e nakei basambwi simoni nakei classe butei oh tata oh. Tata oyo e ngai nzambe butei nde baniforme tata tala tala moke ya zongo classe yo yokisani ya classe ngai naka otanga bongo nani otanga te ngai zoba tata yo obebisi mbongo te ye nake kotika ye te azopanza kanga monoko azopanza bachaine na ndako kasi nake kotika ye na so ebanda na moke osomi nanga mpe mokate te na sombelo antilope nga naza na ayebi naza na tata oyebi obomi makambo oza concurrence lokola nga ma marie azongisi na classe yo mpe ozongisi mwana classe simoni batanga na bango te simoni kuna azela epo aya boye ti sikoyo burde na ngai babongisaki yango nayebisitata tata omoni kutu nde eza boye fati fati atiki ne kutu ekole kaka bongo alobi bana nyonso bazonga yango yo ozongisinga classe mpo nazalaka mayele te lelo bakochantire mwana classe ya bongete ya tabu tala tata nga oloba réponse mona mimi so batunga plus 1 bayoki te shenge tokufa bakijengi te oyo mwana nzambe me ozotanga tata ebi boye tata kala te nga dai mayebisi ngai avant natika na bokonzi na ye mpo natanga nzambe alingi akufa kala mingi te atanga avant natika na bokonzi na ye iye solo tata alobaki nga mpe natanga mpo natikala na bokonzi na ye yo bokonzi nini otikala nango yo moto oza zoba boye moteya bandi classe yangaki classe wana kina accompagne yo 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 ezoseka moteya bandi classe oyebi teke yo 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 naketika ye solo ndimela ngai moteyi mais après tout pesa mokila tata na ngai tozana na deuxième nalobi mwana mwana awa moteyi abandi classe ozalaki babord na ye buse babord na tokita ceceke oza mwana okomi mwana nalobi tala awa moteyi abandi classe atikali nga bambeyambeya nyonso na motu na nga eh, yo yo bwanda okutane mingimingi lendi nga na change programme yoka petit mwana bon bankoro nyonso baza komela banimero nyonso ah, yo yo atiki yango na maboko na nga dijoue te abolukanga kituku po tata kibona yo buka biki kuna yo nga ngaji na mbiyambiya ti buka tinga chichi Mama, mama. Ok, leka. Nakezula bino cour en cour bozela. Topanza sango. Mama, tokei tokola olingaki olinga ye, kasi yo moto na moko okolisa ye otinga na ndako ya mote nini. Mama, esoni mama koseko. Mama, nini yango esala nde soni, ezosala soni. Tokei, tokei na oseka, tokei. Pardon, koseka te, bakoma pamba oseka te. Swati nga nazwa batindi. Iya, swati mpo nga nazwa. Yo moni oyo lola, soki oza mayele te, okozwa te. O oyo moni oyo wenza silimba uti bazokenda kosoma bankuna. Bapole gbd emonani nzoki ezalaka ya kokokana. Kosaka na nga te. Mesana baya, topesaka bato bonjour. Opesaka bato bonjour. Napesi papa bonjour. Yo nakosombelo na gomme kokaba bonjour te. Abandi kizengi avant ozwa te zuba. Tala. Kwa mosaka. Bubunda. Nga kutu ngai soki 9 heures ebeti, nazongi na ngai ndako. Yo. Nga nalinga. Bebe dongi me kaka. Nalinga umela te. Nabandi première, yo mona. Lori change, lori change, ata nini boy yake H3 na poto to bayebi ye te, bakoyebi lelo. Oza kuluna na molangi. Mon ami mp mp, ata yo mongana te, totika bana na classe, yo osimbi 20 na ozobebisa bango na nzela mpona oyo yo kosimba na miso na bango. Parmi bato babakanga mpe na ekulusu, ye azalaka. Atika biloko wana kwa. Te yango. Mama Maria azo déclaré, mama Maria azo déclaré, chapele ye ayebi tika moteyi echange forme, moteyi echange, alongwa na H3 aye na coupe. O biloko. Lole pepe, lole pepe. Yango mp3 tozala mayele, oyo eza conseil mobimba, tomikufela bazoba te. Bo ye moko awuti lola media. Marie atanga te. Tata. Jeune ro atanga te. Kasi Marie atanga te, yo moni azwaka jeme na ndako bameme. Tata ya boyi, tata na ngai eza poli. Bon. Bandeko pimbi ebimi eti na mino akufa yango eyebisi ngai ata noko na yo Buviki Mbala, mwana ya Paris. Te, tozala nano bato. Ayebisi Ata ngai na PDG tanga. Kikwakani na États-Unis, ata président Honoré Debu Kauka na États-Unis akosepela liloko te. Mote mote, zonga na CPT, Bokonzi zonga na kaka CPT. na ngai. Ah, zonga na CPT. Papa, papa, papa. J'ai vu deux personnes kumba. Nde naza boye, Redi Bobo alobaka otindelanga bacraye na Ye mbongo naseli rentre jari ingénieur Charles Kikomba, mobali ya mama Diani Sheya, ye moto apesi mbongo yango na bandisi. Motei, nazwi kaluka, nazwi kaluka mpona nazwi kaluka, nalongwa kute, nalongwa mupe mama ria azwi nga atika na nazwi kaluka mpona yo motei. Papa. Mpona ozomona neti motei makambo ya kala ali di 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 ezongi awa ekayawa lola mama ria, lola mama ria ali yudese ye. Oyebi te otya ondele libata, azwi déception bamaki. Alungwa kuna. Tangola sesi yo, yo matete ya mutuka yo, yo mate mutuka yo na lola boyebi forme mutuka. Itela makambo mutu akulubila te, oyebi ngai na mati bapunda. Soki bantumba baye na Kongo mingi, bantumba bakomi ebele na mingi, eza mpona yo Jésus. Soki oye na coupe bana classe babe kujana ezongi na Tala. Kongo. Tala, ngakutunga nazongi classe, yo yo ozonga. Bon, mp tokutani nsima nga kobebisa mémoire na bana te. Tuna. Motei. Tata. Ntango tata yaka robe ezalaka ti awa. Siko, yo ye motei kilote awa oye na style ya mabe mpe apres ovimba mpe. Yoka tata, chanze nga kombo kala, butie nga na kombo mosulu na bute motie faso mwa nsuka tata do nasalaka nyonso nalingi ya mokili. Mwana nsuka tata. Mwana nsuka. Mp yo kamisa yango loba mote ya vimba, avimba te mpona nini? Kapela deja yebango cheche kubanja. Baujana. Oyoki moto ayebi ngai Kubula bien. bango nyonso. Tata pesa mbote, ayebi nga na bankuru na mielaka. Motei, motei. Teke boyokasi mosali nini kusente bana nyonso ya classe ya basi. Olobi yango Tata, bosolo. tokende classe tala. Motei oyo aza mwana na ngai, soki abunga abunga le. Ata mama Maria change prière, Maria Lusako otuni gracia, mokonzi azali na yo, apelisi yambo ya basi baso, apelisi Yesu wana yo santu Maria mama Nzambe, sambela mpona motei, motei. Tete ya tiaka. Aluki ngai. Soki oyebi Ezwa nsima ngai te. odeja Motei ochange. felo ozala ozoloka mama. Biloko nini? Mutuka oyo nakabeli ngo motei, motei ezongi galileya. Tin Yo kutu bino bato ya idps bokosa biso kutu. Fati beto. Fati beto. Botulia nini? Beto na beto. Olia loso beto. Olia mateso Fati beto. Mokonzi ya mboka social. Eleka tokende. Tokuta na kitubu. Kitubu. Tala. Na mokono. Yanga kushimba te peti wana zelanga pardon. Babongo balajeji wana. Bajali. Tala tata kende. Apesa apesa kanda. Tala na kanda Yuda. Anga libanga. Yuda nga bamba libanga ka buyiba. Kolanda age na te abela épilepsie. Ntango tete libanga omemi ngambo. Isili mama na yo. Yo mama na yo. Mashoko makasha mama na bango mongala nyama. Mpe tumonani. Nazoya kitubu tala. Kitubu eh oyo bakwakulo kitubu mari misango par rapport ya yange makwisa yani na beno par rapport ya H3 mwana mobali ya mwindu asalaka problème na beno banari ya mbolingi te par rapport ya mbolingi timaki shodi puka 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 par rapport ya lubizwa.